Bonjour, bonsoir, na balandi nyonso ya les amis TV, ba nyonso ba mesana ko landa émission oyo Congo Star nde tolobaki na bino eza émission moko munene bo bandi découvrir ba makambo ebele makasi. Lelo toza awa na commune ya Limete mpona dernier hommage ya artiste de l'émission musicien Nono Chaka oyo azalaki animateur na groupe ya Kitira pays ya président Wazekwa. Yango lelo biso nyonso toza awa vraiment na yango wana. Merci à toi mon boss Papi Mokoto, toza toujours na bitumba toujours tosala musala tolobaki yango wana vraiment ba merci na babino nyonso bozala toujours branché, bozala toujours scotché na bato nyonso toza na bango tozokota na kati mpona bato mosusu mpona koya tokoti na kati ya esika matanga ezaleli ya Nono Chaka kala te bazotombola corps na yebaki lokunda na kati ya nzota na corpore yango bomoni ba musicien oyo baza awa toza toujours ensemble de cœur. Bonjour papa. Bonjour papa. Sango ya Nono Chaka. Les autres salonnés. En tout cas, ma foi, passe vraiment donc on passe dans mon thème. Moi, ça qui est trop jeune. Nono Chaka qui est dans mon salon en Zoto. Nous avons la poste à naïe. Moi, je suis en Zambé et comme ça, millions. Écoutez, on n'a pas si bien en Samanate. Est-ce que la opinion sur toi, ma femme, nous sommes à Zolanda, au Bayebi, au Koki, au Pesa Bango, Liwa, au Nono Chaka, Koufeli, malade des années. Bon, on a dit que Nono Chaka, a eu un problème, il y a un Romona. Depuis 2 ans, on a un problème à Misu. Et après, on a des recours, par exemple, à Mozambique. Mais on a dit que Nono Chaka, a eu un problème à Misu. Il y a peut-être une Liwa. C'est ça. Un souvenir, il y a malade, Nono Chaka, les beaux années. Les ébélés, dans le voyage, tous à l'ensemble, dans Moussala, nous passons tant de temps sur dans Moussala. Un souvenir est certainement ébélé vraiment. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On va toujours continuer, Kaka. Nous avons Kati Amatanga, Chaka, il est écouté sur l'occasion qui toque à Romona Soussou. Le grand clavériste de l'émission, il y a Moulin Namoka, la Kati Amatanga, Igo s'interroge. Ouais, bonjour. Comment on a Matanga, il y a Nono Chaka. Nono Chaka Zana Lipana. Ouais, Nono Chaka Zana famille, Nono Chaka Zana Deko. Donc, Nono Chaka Penda, donc les Bota. Les cabines de l'obésité, les gens là, tout se plaît, les gens se plaît. Et c'est vraiment des enfants où il y a un peu parce que les Sika Oyo a échangé à battre. Parce que est-ce que l'accent, ce qui nous tout ça, la reçoit à Nono Chaka personnel. Relation ni bozaki na ngwa madame Nono Chaka.
na ndenge boza ba artiste bien. Ngane peut-être on va parenté par rapport à côté ya ba Kokobar parce que va te bile ba yebinga famille za njili wana 4 no chaque 10. Donc ils atero na yeno na ndinga ndule lelo na ndinga famille. En plus na suna ndinga ndule kwa famille musicale de bi vena biso es grave. Moko bongo bandundu Big Boss le roi de la forêt bandundu. Ils ont un tribalisme été. Mais moi je les a mboka kaka. Moi je libota kufi donc ba kaka. C'est ça. Merci vraiment. Ouais, merci Nabi que monde entier sur l'Andabiso. On a profité par malamment on a annoncé le 29 album Nabiso formidable les Obima et c'est qu'aboyo ka aussi prendre d'amour. Dr Igma longue puissance ma beaucoup majorette. Voilà malamoko, namoni malamoko, maman Claudine Kinwa. Fiston ba la boss donc ba fanatique to balinga igo c'était Kalaté donc ba pe Sarah Litoy donc c'est ça, c'est-à-dire les 29 tous à l'ensemble, les 29 tous à l'ensemble sika ba royoka ba Magui la portugaise sika ba royoka ba Yembi ba Dr Richie donc sika ba royoka ba donc sika ba royoka penda donc igenzinga mvwandu donc Kalaté quoi yo. Merci vraiment. Merci. Ouais, tout ça ce soir on a Yannick Fundi, animateur munene ya Bina Filé, depuis tout moni sur na matanga na chaka. Yannick Fundi. Bonjour. Bonjour papa Kema. Tout moni awa na matanga ya Nano Chaka. Yona Nano Chaka relation ça kinde. Te on a pena vers masana biso c'est Dakar pour Bebika. Après on a pu tourner aux années trop dans Bangenge chez Maître Ali Fantôme Yobika. C'est tout hein. Souvenir ni malamu ça on pas dans chaque ndeko ça. Souvenir ça ba frère quoi. Oh ya ça na mkizi. Na Congo kolingo ebele. Na Congo vraiment mozale ebele. Mais c'est Google likambo na motote. Moya o Ali gambo na motote Tara mtabora na mawabunga ole lisa Ale sumba betu kabela no Kimongi ya yo Sumba gadena yo Kadena wo C'est-à-dire yo vraiment c'est-à-dire que ya no chaka ko Indoki c'est-à-dire que makambo Makambo wana soda makasi tolela là to na butu to yaki sous lelo on passer na Monica et Marambo hein Pichutambo Patrick Pété to kabolaka mawa ça va tout se peli lelo to ça na district to ça vraiment papa Kema na pesa pe mbote na Paris DJ Samouraï de Paris na bosanité harmonica arc-en-ciel cette fois parfait la bossa pété numéro 089 38 89 577 Yannick Fundi quoi. Oui bika. Merci. Check. Meli. Merci vraiment na ba nyonso bazwa ki occasion ko landa biso na émission na biso Congo Star na bino epesa makepa tonton Achar garçon noir vraiment merci na yo les grands caméramen héritier azaki na sima caméra merci vraiment na yo moko boss Papi Mokoto
merci na baye nyonso o balingaka nga tonto Achar R10 bambote na yo Landrine Mabasi motema Nasi Mabase Zizel Yamba la Schengen na kati États-Unis na bosani TV na nga Ale Kalambai motema ya Nana Kalambai bambote na bino yango wana pe bambote bele lisusu epa Nadine Ndaka na bosani te Laetitia la Congolaise Laetitia Nyoka la Congolaise pe Pedro Samuel motema ya Landrine Lungungu bambote na bino yango wana Iget Madena bai tokutani mbala sima na mikolo ezali koya vumu.